Oloba ke alamuki na peignoir, tout consort, voilà voilà. Babengi yango cercueil. Zela nanu. So otangi, oyoki nzembo ya Liberté, ocomprendre ke makambo oyo Ferre alobaki na nzembo ya Liberté eza makambo oyo aviva, eza makambo oyo avivaka chaque jour, c'est-à-dire vie ya bapeau de banane, vie ya baobstacle, vie ya baproblème, vie ya bitumba. Eza vie ya Ferre ya mesala nango, eza zone, eza terrain na ye. So ozwi motu moko oye kotia ye na makambo oyo Ferre akuta yango na vie na ye, moto mosusu akokima ou bien akokufa na espace ya 2 jours, atiki Ferre. Parce que mpo kozala na banerf solide lokola ya Ferre Gola, ndenge aza bongo, aza leader, aza géant, aza héros, bato ya bongo baa na ba n'importe qui te. Sikoyo tu penses que Guy, ndenge alali wana, ngai na kosenga na bachroniqueur, na baanalyste, na bajournaliste, bato basalaka baémission ya musique, batika nano kotangaka nkombo ya ndeko na biso Guy. Basemokaka na mowei te ya, hein? Moto soki akufi, aza na deux direction akendaka: sein d'Abraham na trauma. Sein d'Abraham ezali esika moto akenda kopema mpo azela jour ya enlèvement. Trauma ezali esika motu akenda kopema mpe azokema nanu, parce que ndenge atambolaki na mokili, soki atambolaki mabe, akozala faute na ye, tobenga yango trauma. Sein d'Abraham eza mpe esika moto oyo akenda kopema na kimia mpo ndenge atambolaki mabe. Nde balobaka témoignage ya moto elandaka motu même na lieu de repos na ye. Batika nao Guy apema. Esi atiki biso. Guy atiki biso na nzoto, na molimo, na makambo tu, mais artistiquement toza na ye, parce que so otie banzembo ya Ferre kala, okoyoka basolo vocal ya Guy. Mona yango, azalaka intelligent, aza très intelligent. Namoni ye même façon nango, moi moto aza mayele. Otali kaka façon oyo bakompeke moto ya mayele, okompeke oyo aza mayele, moto azoba, okompeke oyo aza zoba. Natalaka bato, natali kaka ndenge oloba, azalaka très intelligente. Mais alobi ke o Ferre asali spot ya publicité, na spot ya publicité namoni Guy aoleka na nsima na ye, namoni ye azoleka na nsima Guy abi Ferre aoleka na nsima Guy. Na comprendre te, Guy yango aza kaka na vie to atika biso? Parce que je comprends pas place wana o Ferre asali spot ya publicité, namoni na spot ya publicité yango Ferre aoleka na nsima Guy. Oh, fana loba boye, Ferre na spot ya publicité asali na baimage oyo bosangisa, namoni na image moko ti na Guy, namoni mpe na spot ya publicité yango mpe ozoleka na image oyo tomoni, oleka na nsima Guy. Ntango bake namoni oleka na nsima Guy, oh, Guy aza suta, atiki, Guy ne plus asatika biso. Fa bake namoni na baspot ya publicité osali, namoni ke na image wana oyo botia na bosangisi mpo bosali collection baimage, namoni mpe na image wana, namoni mpe Guy mpe na image yango mpe, namoni mpe olekaki na nsima Guy. Voilà langage akaki koloba nde yango akebake oleka na nsima Guy aza su te. Ça c'est un dede. Alobi ke o Ferre, bato bazwa kizo trop ke liwa ya ndeko na yo Guy eza na motu na yo, koma yo kosala spot publicité, oleka na nsima Guy. Est ce que moto aza mpena intelligente, moto aza mpena intello, il peut accepter de passer à la télé, aya koloba biloko ya bongo na télévision? Ntango boyeba bongo, bosala analyse nini? Déjà bino bakota mnoki bozala bato afali bodefanaka aigle. Koloba bongo elakisi déjà bazoconfirme. Parce que na regard ya bato, je dis bien na regard ya bato, ke liwa ya Guy eza na moto ya Ferre, bato nde baoloba. Pourtant bamagicien, bacharlatan, babouddhiste, bapère spirituel awa na Kongo, baprophète bazalaka nde nde bango nde bayebi ke liwa ya Guy eza na motu ya Ferre. Soki ntango oyoki kosala analyse, oyoki kosala analyse, olobela spot ya publicité, take moto aza expert na matière, moto aza analyste, to oyoki kolobela nkombo ya kolala kolamuka na ye. C'est-à-dire ngo batenge soki moto alali mpo bapongi mosusu abenge moto alali benge akei akei, mais bapongi soki batike moto akufi, c'est-à-dire moto alali mpo na contre état, mpo promis, c'est dire akufi, c'est-à-dire que bafete bosala fête te tangi na naku nakufi te, c'est-à-dire je suis là neti biso olobana yango zamba dina nazali yango. Eza sens ya publicité, c'est-à-dire publicité déjà spot wana, ça dit beaucoup, ezosignifie déjà quelque chose na côté artistiquement. Yango asali publicité wana. Je pense déjà que na makambo mpe ya publicité, moto apesaka idée ezalaka mpe réalisateur. Ta mosusu eza ensemble ya artiste na réalisateur nde basali, basala publicité moko ya bongo. Ya moni elobisi bato na basens moko ya ndenge wana. Donc Margot, tomonaki awa baspot, bamakambo etamboli, bakatikati yango, batietie yango na bapage eke ezongi. Tomoni nde Kisinjor abetaki yo mbata. Nayambaki yo na émission. Mais toza surpris ya koyoka ke oporte Kisinjor a plainte. Tozoyoka yokangoka epa bato yango, tolingi toyeba epa na yo moko, est ce que eza bongo? Tolimbisaki te. Bon, koporte plainte, plainte Ebandeli na ndenge nini? Nali mpe ozonga na lisolo te, parce que c'est eleki nali so ezonga te, parce que Non, eleki, mais biso toye tosolola na yo mpona nde tozoyokaki oporte plainte. Yango tolingaki obandela biso nono ebandeli, ebandaki ndenge nini po ekoma ntina niveau abeta omba? Bon, ntango bato balobaka déontologie na éthique, mais déontologie na éthique ezopermettre biso te ke soki invité asiliki yo mpo obundisa ye, obebisi mosala te. Ndenge nzoka ozali po abetela nga mpe mbata mpe te. Non, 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 il faut non, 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 bato bataki yango mpe ya na mbata te. Bato ba non, c'est là. Zata nga nazalaki nga nazalaki na plateau, plateau na nga. Bato ba juger nde attention na ye na ndenge atomaki libo parce que ezoya nga mpe bien te. Nga nayeba ete akobeta nga mbata parce que ezalaki question natunaki ye epikaki ye. Azangaki ba argument ndenge ndenge parce que ye à l'époque asali ba émission adémarra Ferre, bato nyonso bayebi. Bato nyonso bayebi ke adémarra Ferre, Kofi Osodemi adémarraka Ferre. Mais nakamwaki komona Kisi Nzoka ayo osala Ferre publicité, nakamwaki bon. Ye te bo munoko munoko ebandeki ozalaki munoko nani? Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous entrez nous suivre. Merci beaucoup à tous nos abonnés, à toutes les personnes qui nous soutiennent de loin ou de près, tolingaka bino, parce que toyebi ke biso mpe ntango toyaka liboso na bino, bino bosepelaka na biso. Vraiment, bokontinue kos'abonner, bopartage, bolike, bokommente. Awa bokozalaka jamais déçus parce que tokosalaka mosala mpona kosepelisa bino. Vraiment, lelo toza na moko ya bapandisa yango ya Ferre Gola. Tokomeka mpe kosolola plus plus. Mikolo tozobeta lisolo ya le 24 juin, tokobetaka masolo nango, tokotika te, tandis que nano tokomi le 24 juin te. Toza na moko ya bapandisa yango, molobeli mpe moko ya bacollègue na biso mpe ya mosala, Margot. Tokobeta na ye mwa masolo ebele ebele. Tokobeta actualité oyo ezoleka mikolo oyo. Ferre Gola asala boye, Ferre Gola asala spot na ye, akoti na kati ya baignoire, ekomi cercueil. Asala boye, ekomi azwi photo ya Ferre Gola, azwi photo ya Gigola, atie yango na spot na ye. Toyebi te est ce que eza bongo to bongo te, parce que ezoleka na bandeko ebele basaleli yango baanalyse par rapport à spot oyo Ferre Gola, le roi de la rumba, asaleli biso. Merci beaucoup à toi, mama Olga Moboko, mama sociale, mama ayebaka mposa bana saki ya bana basenga. Merci beaucoup à Trésor Ka Trésor Lukusa, autrement dit TKL. Merci beaucoup à toi, moto asalaka nga na bonga nde bomonaka nga boye. Dorcas na coin ya nyanga, na coin ya Bambili wana, na coin ya Bambili, omona salon moko eza wana, salon de coiffure Mix DN. Soki okoti wana, okokuta coiffeuse moko ya jeune fille moko ya bien oyo asalaka nga na ngenga boye, Dorcas. Merci beaucoup à toi mpona bacoiffure nosalaka nga. Vraiment, merci beaucoup à Christelle B, Christelle, Christelle Denga, merci beaucoup à toi. Alain Kaskusakana, Alain Kaskusakana, merci beaucoup à Bobette Matondo, merci beaucoup à tout le monde, merci à notre caméraman derrière la caméra, Dieu merci Maemba Bilili, autrement dit DM, Mutosala Ngana Bongande, Bomona Ngana Banda Kunabino, et ça grâce à Dieu merci Maemba, nayebi te Dieu merci Maemba, tosala ngo ndenge tosala ngo comme d'habitude, et osala biso vraiment bien. Toza déjà na Margot na plateau na biso, tokobeta lipe lisolo ndenge babetaki ye mbate pa Kisinjora na ndenge ya mabe te. Tokosola yango parce que tomoni batiti yango na bapage ebele. Toyebi te Margot na acte wana, décision na ye ekozala nini to décision na ye eza nini, mpo tozoyoka damo bamurmure na sese yango. Tolingai toluka ye, ye moko tomeka kosola na ye lelo, ayebisa biso réellement eza bongo to bongo te. Bonjour. Bonjour ma sœur. Soki eza na se déplacer nayati awa, seke Nzambe aza na contrôle à tout. Jova Rafa, Jova Nisi, Jova Jire, Jova Shama, Pungu Tolendo, Munga Baraka, Munga Mapendo, Jova Mekadesh, le Dieu parmi nous, Emmanuel, Jova Nisi. Nzambe asali ke asali tomona susu ntongo obie pokwa lelo, napesi ye merci parce que kolala parfois comme habitude mpo na biso bato moni biso bato tozalaka mwa tozalaka baingrat na baingrat, tokoka kopiaka Nzambe merci te. Tokomisaka bato ya mokili nde baprêtre, mais moto aleki bato to na sa mokili ezali Nzambe oyo aprêter biso pema na bomoi. Moto soki alali na mbeto hôpital, ata azali femme le plus riche ou bien homme le plus riche, ata bambongo, ata mituka, eloko ekomaka précieux ou bien précieuse na miso ya moto alali na mbeto hôpital ekomaka santé. Un dit-on qui dit moto na bozwi, moto na mbongo alalaka na pasi, alamukaka na pasi, mais mobola oyo aza na bozwi te, mais alalaka na kimia, alamukaka na kimia. Amonaka bato na bato ya bambongo ebele baviare bato bazalaka na kimia, mais aza na bozwi te. C'est-à-dire kimia ezali priorité, santé ezali richesse. Faut kopiaka Nzambe merci. Moi tolalaka na butu, bacomplot ebele esalama na bakombo na biso. Omona okima mbangu na mosala, babengo oyo respectaka rendez-vous, mais ta mosusu nzela na okima mbangu eza nzela oyo dia batiaki bamiango. Mais Nzambe na bonté alalaka te, animaka te. Mais omona bato bapesa Nzambe merci kaka mo moko, merci ekutaka bato kilo, mais tozalaka makasi na kobenga bato poto tindelanga code, zoka mpe ata mwa 50 bandi kosopele maloba nguya merci yo nde suka. Mais Nzambe atouche motema moto atindela code, mpo moto okosanga moto mbongo, parce Nzambe atouche motema ye nde apia yo te. Ozomona ye moto asondaka barein na mitema, mais obosani kopesa ye merci. Faut kopiaka Nzambe merci, eza très important parce que ni il est parfait. dans la chair. Biso toza bato na masumu, mais Nzambe aprêtaka biso kaka pema ya ofele. Moi biso opiaka Nzambe merci, parce que Nzambe nde champion. Voilà, merci beaucoup Margot, vraiment ke na biso pena bien. J'espère que émission oyo kozala sombele suka. Nayebi te Margot, tobeta na lisolo ya Ferre Gola lelo le 24 juin, kala mingi te awa. Mais tozomona spot ya Ferre Gola elobisi mwa bato ebele. Komona spot nasalaki kobima na kati ya baignoire, bato balobi eza cercueil. Tomoni mpe video moko etambolaki, bandeko mo basalaki spot, basangisi mpe kaka makambo ya Ferre Gola na kati ya le 24 juin. Mais chose grave, batie elongi ya ndeko na biso auti okufa, atiki biso, Guy Gola. Nayebi te, bato ebele basaleli yango baanalyse. Mpo na yo koloba nini? Pourquoi kotia kaka kosala spot, kotia elongi ya ndeko na biso bauti kofinga, grand frère na ye bafingi ye, bato ebele bacritiquer ye, liwa na ye ayebi yango, Ferre Gola ayebi liwa ya Orly Gola? Mais du coup tomoni basali spot, batie elongi ya Guy Gola oyo aza akufaki déjà, akufa déjà, atika biso. Pourquoi bakopona kosala kaka eloko ya bongo? Deux questions à la fois. Spot liboso ya Ferre Gola. Spot liboso ya Ferre. Et puis deuxième question, vidéo basali ba basali ba annexe elongi ya Les gens qui sont mal intentionnés na vie bazalaka na vie. Soki balingi kaka kolanda bato, balingi kaka kose focaliser na maloba ya bato, okosala eloko moko te. Du temps qui dit l'échec, c'était pour ya payer pour réussite. Moni baéchec oyo tosalaka na vie eza prix oyo tofuta. Ntango osala makambo na vie na yo, osala makambo, okuta na baéchec, eza baprix oyo ozofuta mpo osomba réussite. Bahéros, bagéant, baleader, makambo na bango basalaka ekendaka na facilité te, bakutanaka na bakomba. Tu te rappelles na histoire ya Bible, Nzambe abengi Gédéon vaillant héros, abi na Gédéon: "Va avec la force que tu as." Mais Gédéon, babengi vaillant héros, mais ata kobeta lance ayebi te, ata kosimba ata mbele pamba, ata kobeta arme ayebi te. Mais Nzambe abengi ye vaillant héros, alobi na ye: "Va avec la force que tu as." Alobi te ke "Va avec la force que je te donne, brave Mavungu", mais alobi na ye: "Va avec la force que tu as", parce que Nzambe na ye moko déjà amonaki Gédéon oyo aza monene. Il faudrait ici à Kinshasa, na Congo, so tobetaka masolo ya bamusicien oyo bazalaka trop combatif. Pourquoi tobetaka masolo ya Ferre Gola? C'est parce que c'est un quelqu'un oyo abundi mpo akóma lelo Ferre Gola. Aleki na bapeau de banane, aleki na bavaleur ya baka, aleki na banzube mpo lelo azala Ferre Gola. Bato oyo balobaka trop, basalaka baanalyse, bamille analyse na komba Ferre Gola, fo bafutaka mpe Ferre Gola quelque chose. Comment un artiste alibabe, un artiste, artiste oyo aza zéro, bato baebele baoya na musique, baoleki, me bato batangaka tangaka kombo na ye? Fo bato wana bafutaka Ferre. Bato basalaka baanalyse, batangaka kombo, bafutaka Ferre, parce que Ferre azonourrir bachaîne na bango mpe na bango moko. Et puis mpona répondre na question otuni ngai, omoni, il faudrait, faut topesa merci mpe ya baFerre Gola, parce que basali déjà nzela, baza baécole mpona bajeune ebele. Ngai natala ye kaka eraki procès na festival afemo, babengi ye, bapesi ye carte ya citoyen congolais, bapesi ye carte ya citoyen congolais, carte ya citoyen, citoyen de, pardon, citoyen d'honneur, citoyen d'honneur. Artiste azomema rumba na mapeka, azomema rumba libanda, azodéfendre yango. Tomoni mpe fela biso Joshua Noka Longo abwakele bapots de fleurs. En tout cas, c'est un honneur pour nous ya kobaki kozala na ferre moko. Faut te préserver mo te. Totangaka bamanganèse, bacoltan, bacuivre, baanium, bamatière po totangaka mpe fer aza mpe moko ya bamatière ya Congo, parce que lelo baferre wana, bavio balali oyo basala kombo, bazalaka na fier omona fer fer moko azodéfendre rumba. Alors ce que makambo oyo bandeko mosusu balingaka fer asala, akosala te, parce que fer aza fer, ye aza ye, lui aza ye, oyo aza kuna. Nazonga na question nga mambo tali ya baspot, des spots oyo tomonaki ezocircule na internet. Mais spot oyo toyemoni ebimi ya Ferre, nakende na spot ya Ferre Gola oyo ya liboso oyo bato balobake alamuki na peignoir, tout consort, voilà voilà. Babengi yango cercueil. Zela nanu. So otangi, oyoki nzembo ya Liberté, ocomprendre ke makambo oyo Ferre alobaki na nzembo ya Liberté eza makambo oyo aviva, eza makambo oyo avivaka chaque jour, c'est-à-dire vie ya bapeau de banane, vie ya baobstacle, vie ya baproblème, vie ya bitumba. Eza vie ya Ferre ya mesala nango, eza zone, eza terrain na ye. So ozwi motu moko oye kotia ye na makambo oyo Ferre akuta yango na vie na ye, moto mosusu akokima obe akufa na espace ya 2 jours, atiki Ferre. Parce que mpo kozala na banerf solide lokola ya Ferre Gola, ndenge aza bongo, aza leader, aza géant, aza héros, bato bongo baa na ba n'importe qui te. Sikoyo tu penses que Guy, ndenge alali wana, ngai na kosenga na bachroniqueur, na baanalyste, na bajournaliste, bato basalaka baémission ya musique, batika nano kotangaka nkombo ya ndeko na biso Guy. Basemokaka na mowei te. Botika nanu moto alali apema na kimia, hein? Moto soki akufi aza na deux direction akendaka: saint d'Abraham na trauma. Saint Abraham ezali esika moto akenda kopema mpo azela jour ya enlèvement. Tourment ezali esika motu akenda kopema mpe azokema nanu parce que ndenge atambolaki na mokili, soki atambolaki mabe, akozala lifuti na ye. Tobenga yango trauma. Saint Abraham eza mpe esika moto oyo akenda kopema na kimia mpo ndenge atambolaki mabe. Nde balobaka témoignage ya moto elandaka motu même na lieu de repos na ye. Batika nao Guy apema. Esi atiki biso. Guy atiki biso na nzoto, na molimo, na makambo tout, mais artistiquement toza na ye, parce que so otie banzembo ya Ferre ya kala, okoyoka basolo vocal ya Guy, okoyoka Guy azali. Nde balobaka: l'artiste ne meurt jamais à travers ses œuvres, sauf que la personne qui est partie. Et puis na profiter na présenter ba nécessaire connaisse na famille, na famille na biso Lambio Lambio, ndoki ya ndombe. Ye pa oti kotika biso. Ah, vient nasali mpe trop na Corée ya mboka. Toka binisi bato ebele. Ve nanga Lambe Lambo, je suis de cœur avec toute la famille, puis baartiste et tout. Puis ve na biso Sami Mikobi mpe bayemba ye mpe trop. Na présenter ba nécessaire condoléance mpona famille ve na biso Sami Mikobi. Donc bandeko bapemi, batikala kotangaka bakoma bamowei, c'est pas bon, parce que biso mpe tokotika mokili oyo. Sikoyo okolinga yo tiki mokili oyo, bandeko no oyo bazala na vie batangaka tangaka nkombo na yo bongo, ase famille na bango bakosepela ntango botangaka tangaka nkombo ya Guy? Guy, Guy eza kaka botumbolaka pote ya bandeko na ye, ya bamama na ye, ya famille na ye, bato Mwasi na ye. Mwasi na ye, motu moko ta koyoka mpasi oyo bandeko no bazoyoka lokola biso. Biso Déjà lisano Guy, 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 c'est pas gentil. Biso mpe tokotika mokili, totika kotanga nkombo ya Guy. Tokona basala na baanalyse na bachroniqueur, pardon, botika na nkombo ya Guy. Natali analyse moko de mer, ngai natalaka bango, ngai natalaka ngai Otangi mpe na ngai natalaka bato tu. Ngai namoni ngai awa, oh, nalobi un grand, un géant, faut atalaka bato. Otalaka baninga mpo ozwaka. Oh, ngai natalaka bato et puis bango baya baleki oyo, baleki oyo baye nsima na mosala oyo, natalaka bango. So namoni aokende bien na baki, non, en tout cas azoloba bien. Natalaki analyse de mer asali epai ya Frank Stemai, alobi eloko moko boye na mayele na ye. Aza mwana yango azalaka intelligent, aza très intelligent. Namoni ye même façon nango, moi moto aza mayele, otali kaka façon oyo bakompeke moto ya mayele, okompeke oyo aza mayele, moto azoba, okompeke oyo aza zoba. Natalaka bato, natali kaka ndenge oloba, azalaka très intelligente. Mais alobi ke o Ferre asali spot ya publicité, na spot ya publicité namoni Guy aoleka na nsima na ye, namoni ye azoleka na nsima Guy abi Ferre aoleka na nsima Guy. Na comprendre te, Guy yango aza kaka na vie to atika biso? Parce que je comprends pas place wana o Ferre asali spot ya publicité, namoni na spot ya publicité yango Ferre aoleka na nsima Guy. Oh, fana loba boye: Ferre na spot ya publicité asali na baimage oyo bosangisa, namoni na image moko ti na Guy, namoni mpe na spot publicité yango mpe ozoleka na image oyo tomoni oleka na nsima Guy. Ntango bake namoni oleka na nsima Guy, oh, Guy aza suta, atiki, Guy ne plus asatika biso. Fa bake namoni na baspot publicité osali, namoni ke na image wana oyo botia na bosangisi mpo bosali collection baimage, namoni mpe na image wana, namoni mpe Guy mpe na image yango mpe, namoni mpe olekaki na nsima Guy. Voilà langage akaki koloba nde yango ake bake oleka na nsima Guy aza su te. Ça, c'est un dede. Alobi ke o Ferre, bato bazwa kizo trop ke liwa ya ndeko na yo Guy eza na motu na yo, koma yo kosala spot publicité oleka na nsima Guy. Est ce que moto aza mpena intelligente, moto aza mpena intello, il peut accepter de passer à la télé, aya koloba biloko ya bongo na télévision? Ntango boyoba bongo, bosala analyse nini? Déjà bino bakota mnoki bozala bato afali bodefanaka aigle. Koloba bongo elakisi déjà bazoconfirme. Parce que na regard ya bato, je dis bien na regard ya bato, ke liwa ya Guy eza na moto ya Ferre, bato nde baoloba pourtant bamagicien, bacharlatan, babouddhiste, bapère spirituel ana Kongo, baprophète bazalaka nde nde bango nde bayebi ke liwa ya Guy eza na motu ya Ferre. So ntango oyoki kosala analyse, oyoki kosala analyse, olobela spot ya publicité take moto aza expert na matière, moto aza analyste, to oyoki kolobela nkombo ya personne atiki biso, omona mpasi bato baobima na basujet, bato baodérailler basujet. Il fallait bolobelaka spot ya publicité, kolobaki namoni na publicité yango oleka na nsima Guy ogi aza su te. Faka kolobaki na baimage oyo bosansi ya spot, omoni mpe Ferre olekaki na nsima Guy na image moko bosalaki tout parce que baimage ya spot wana basali ya Ferre ezalaka baimage oyo asalaki baconcert, abeta beta, basangisi, basali collection baimage nde babimisi biso spot moko ya publicité. Kotana bandeko bameka moke kobongisa, namoni yango eza roi débat moko stérile, maloba moko ya bato oyo ndie bazo raisonner moins na makanisi. Ça, c'est un. Dede aye koloba ke mutu ya liwa ya Guy, bato bazwa akize oke liwa ya Guy eza na mutu na yo. Ntango boyoloba bongo, boyebisa biso nini? Boyonga botimbola nini? Boyonga boyonga boinforme bato nini? Bandeko na bino oyo bozalaka esika moko na aigle baa na, non, bacollègue na bango, bacollègue na bango po bango balobelaka aigle, bacollègue na bango oyo mosusu balobelaka aigle baa na Braza, bandeko na ye, bacollègue oyo balobelaka aigle baa na Braza. Aigle te. Aigle, bandeko na ye oyo balobelaka Aigle, bacollègue ne baza na Braza, baosala publicité ya Aigle na Braza ya stade. Bongo bino botikali ndeni? Bino bokoki kosala équipe mobimba ya communication ya Aigle eza na Braza. Bino bafale bokende bokosala publicité ya Aigle, ke boya boma badonner de leçon, boyofana na télévision, bosala analyse, bolobelaka nkombo ya Ferre. Fo bofutaka Ferre makasi, po Ferre ayidaka bino na bachaîne na bino mpona na baanalyse na bino. Soki Ferre atangami te, esala mabe. Yango botiaka tiaka Ferre. Donc nakomprendre ke Ferre aza papa YouTube. Loyebi yanga mako, na comprendre ke Ferre nde moto akolesa YouTube. Na confirme limoko ya YouTube eza Ferre kola limoko ya YouTube. To avance, soki Ferre asali publicité, alali, alamuki na peignoir. Nalobi awa, bato bazonga na nzembo ya liberté, ke Ferre déjà na vie na ye avivaka na vie ya bapeau de banane, avivaka na vie ya baobstacle, avivaka na vie ya babitumba. Soki ezalaki ye te, moto mosusu mesi atika mokili. Ana baner solide mo eza makasi. Déjà alobaki tout, c'est-à-dire au moment où nous parlons ici, au moment où bato baosala fête ke Ferre moko azala suti akufa, atika biso, basutuki be Ferre asali nini? Abimi. Ça dit beaucoup, hein. Image wana, Ferre alali, alamuki, ça dit beaucoup. Au moment où Ferre aza na contre-temps, bino bakanisi ke Ferre ne plus, bosala bafête, bosutuka be Ferre apparaître. Omoni place, omoni sens ya publicité. Au moment où bino bobeta maboko, bravo, aza suti, akei. Ezanga pazuri. Tomakokamwa sens ya eza ye bapakamwa te. Ferre Gola ye na bizorbi. Ye wana succès planétaire, elie na balibom foto to bapele, elie balibom. Baloba bizorbi, yango eza biloko ya baseconde. Mais kasi elie balibom ti yo mo teke ekomi ya malembe. Munda mundu yango mosango na ndenge na ye, partout bato baobina yango. Nga na confirme ke elie balibom po ezobeta, parce que partout bato nyonso baza nango. Succès planétaire, bizorbi, kosala baje te, ezolie balibom. Eza pena analyse mo pembe clair oyo bapena oyo babilangi ebeta biloko oyo ibula alobaka. C'est moment obile bosala fête ke Ferre aza so talongwe, parce que il faut tobaki eza na bamission mosusu babundaka jour nini mpona échec ya Ferre. Baza na Congo, musique ya Congo ya bongo, bamission yango bazala ndeni. Apesi yo loboko, apesi yo pena loboko, loboko neza pena boye, mo benge maboko neza pena boye, mais na motema neti boye. Bamisia kongo babongo kosaleka bamisia omoi ebenge aosolisa yo pena boye, mais na motema naza ne contre yo. Yango moni Ferre alobaki na émission moko asalaki à l'époque, un mambo ya basengi bochanteur abi ayebi kosala sambe na moto alingaki te, azalaka vrai. Nga asepela ndenge nga se comportaka, abeka aza moto ape na ba rm, nasepela na baparti na ye rapidement te. Voilà, moto fo ozalaka vrai. Soki olingi te, moto na moto ana comportement na ye. Nga na okoma yo te, okoma nga te. C'est vrai ke badécision mosusu mpe etiaka biso na mwa baproblème consort, mais moto na vie fo ozalaka vrai. Bato bayeba o ndenge ovivaka, ozala basembla. Sikoyo ntango bile bosala fête ke Ferre te, Ferre atiki biso, tout consort, ya bomoni Ferre apparaître, c'est-à-dire publicité wana, sport wana, ça dit eza message, eza communication. Mais eza artiste te, artiste s'inspire na nature, na nzete, na makambo ebele. Eza artiste akosama, c'est-à-dire ngo batenge soki moto alali mpo bapongi mosusu abenge moto alali, benge akei akei, mais bapongi soki batike moto akufi, c'est-à-dire moto alali mpo na contre état parce que pour ça veut dire akufi, c'est-à-dire que bafite bosala fête te tangi na tangi na naku nakufi te, c'est-à-dire je suis là na neti biso banaki yango zamba dina nazali. Yango eza sens ya publicité, c'est-à-dire publicité déjà sport, ça dit beaucoup, ezo signifie déjà quelque chose na côté artistiquement. Yango asali publicité wana. Je pense déjà qu'il makambo mpe ya publicité, moto apesaka idée ezalaka mpe réalisateur. Ta mosusu eza ensemble ya artiste na réalisateur nde basali, basala publicité moko ya bongo. Ya moni elobisi bato na basense moko ya ndenge wana. Donc oyo nakoloba yango wana, ça c'est un de deux. Deuxième spot publicité oyo omonaki basali bamontage, nde obiki batie soki photo ya Guy, tout consort, voilà voilà. Wana nga nayebi te so bato bakokanisaki Ferre na vie ne mobimba akoeshuaka, parce que collègue na biso, ndeko na biso, paix à son âme, ki aza te. Eza mwa mpasi parce que aza leki na ye, atikali kaka leki na ye. Au moins ke Nzambe aboma mokili, maintenant ke mokili eza, Guy atikali kaka leki ya Ferre parce que babotama famille moko. Voilà, merci beaucoup Margot. Tozo continuer et toyebi te, concert ya le 24, c'est confirmé. Et ba condition nini bapesi bino na Martyr mpona kobeta concert? Bacondition eza ndeti nini oyo bapesi? Je suis mpenza habilité te à répondre à la question parce que moi je ne suis pas vraiment dedans na kati ya masolo ya équipe ya communication ya Ferre. Mokolo oyamba Trésor Congolo, Tracy Yeleza, Laurent Tendance, Fiston Frappe, Héritier Ibula, peut-être bango nde okotuna bango makambo oyo. Mais moi, en tant que communicateur, moto aza tout proche ya artiste Ferre Gola. Quand même nakosala effort à ma manière de voir les choses ya korépondre, mais je suis pas vraiment habilité ya korépondre na question wana. Donc tokomaka pembeni na baartiste parce que so tocomprendre ke baosala mosala kitoko et puis un événement monene, bato tout baozala le 24 juin, c'est-à-dire chroniqueur to aza censé faire le bango parce que eza événement ya artiste Ferre Gola na ndenge ya bien, parce que eza mpona lokumu ya mboka, parce que moto abeta stade Martyrs aza Sénégalais te, Ivoirien te, aza ko mwana mboka. Voilà, merci beaucoup Margot. Tomonaki awa baspot, bamakambo etamboli, bakatikati yango, batietie yango na bapage, eke ezongi. Tomoni nde Kisi Nzora abetaki yo mbata, mais toza surpris ya koyoka ke oporte Kisi Nzora plainte. Tozoyoka yokangoka epa bato yango, tolingi toyeba epa na yo moko, est ce que eza bongo? Tolimbisaki te. Bon, koporte plainte Ebandeli nano ndenge nini? Nali mpe ozonga na te parce que c'est eleki nali so ezonga te parce que Non, eleki, mais biso toye tosolola na yo mpona nde tozoyokaki oporte plainte yango. Tolingaki obandela biso nono ebandeli, ebandaki ndenge nini po ekoma ntina niveau abeta omba? Bon, il faudrait toyebisa na ba téléspectateur, bato batalaka biso, bato bapesalaka biso confiance, manière oyo ya bainvité toyambaka, manière oyo ya modèle tosalela mosala de part et d'autre, il faut ezala mpe quand même na sens ya professionnalisme. Ça veut quand les gens disent que ye natalaki mwana moko batindi nga bila mwana moko boye ayosala analyse, aye nesi acorrige nga oyo aza professionnalité garçon moko ba YouTube tutu kosi. Nayebi nanga garçon te, bawaki na mposa nga na pie makambo na comprendre. Nalingaka kobloba bandenge asali na TV te parce que namona yango te, eza soni mpo na nga, parce que nga na, je te jure, parce que nga nayambi bato ebele na mosala oyo, na bato baosala na batélévision ya kini, tobenga batv, bachaîne locale, nayambi bato ebele. C'est-à-dire biso toza biso yo époque na biso, nga naza omoni so olongo ve na biso, olongo na ve na biso ezalaki babaso, olongo eka époque na bango, époque na bango bazalaki babaso, bamami Ilela, oyeba Mark Tabu, oyeba Deblezo wanga, bagrand frère na nga Tanto Citenge oyo nazwa mayele ebele epa na ye, grand pote Tanto Citenge, oyeba baki encore bavigile Lofembe. So olongo eka génération na bango, oyeba biso bamago oyo toyambi bato ebele, c'est-à-dire naza na se ya na se ya 17 na mosala oyo, nayambi bato ebele ngambo mpe mago na bato ebele na bimisi. Et puis nauta na télévision, nayebi ce qu'on appelle la déontologie mpe na éthique, nayebi yango mpe. Kati ntango bato balobaka déontologie na éthique, mais déontologie na éthique ezopermettre biso te ke soki invité asiliki, yo mpo obundisa ye, obebisi mosala te. Ndenge nzoka ozali po abeti yanga mpe mbata mpe te. Non, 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 bato bataki yango mpe eyabe na mbata te. Bato ba, non, zela, ngam nazalaki na ezalaki plateau na nga, bato bajuge nde intention na ye na ndenge atomaki lobo, parce que ezoyanga mpe bien te. Nga nayeba ete akobeta nga mbata parce que ezalaki question natunaki ye, epikaki ye, azangaki baargument ndenge ndenge, parce que ye à l'époque asali bémission, adémarra Ferre, bato nyonso bayebi, bato nyonso bayebi ke adémarra Ferre, Kofinga sodemi adémarraka Ferre. Mais nakamwaki komona Kisi Nzoka ayo osala Ferre publicité, nakamwaki. Bon, ye te bo munoko munoko bande obaki munoko nani eyaki munoko na ye nkeni yi parent pose baquestion na no répondre. Yo so polinga na boyi répondre, oblige nga te. Yo oza partenaire na nga mpe na partenaire na yo, faut tous se respecter nécessaire, tobe baka respect mutuel ezala. Sikoyo ntango ye garçon azoba mwana na baka o ayebi éthique te, siko bango balingani ndenge nzoka abete nga mbata, nga mpe na répondre. Mais na boyi mosala te nde tozalaki bongo, naza maître plateau nde toza, naza maître plateau. Siko so nga na sigi, yo zana to fo maîtrise nga te. So ngai so yo sigi, nga na sigi, tosala émission ndeni. Nga nayelaki but na objectif akosala to akaya kosala, mais wana nayelaki but fo na supporter bien que eza mabe au regard à tout le monde. Bato babosani problème mokende napesi ye mbote ve nanga le grand charisme wana, bavie nanga bato basala nzela, tolanda bango, tozamona ba TV oyi pepe kala finga ya pleine émission. Ntango so bato bayebaka te, ntango so bato bayeba abetaki mbata même mpe ya pleine émission. Siko nga naleki mpona mokende po bavena basali da nzela trop, bana bakombo koleka biso. Nadiembeli yango te, napesi bato kaka mwa moke exemple, napesi bato kaka mwa moke image. Nga aleki mpona mokende te, aza vieux asali nzela, bavieux basali bapole moke, basali banzela mpo basali babati basali banzela. Nga naleki bango. L'œuvre humaine ezalaka bon à 100 te, baerreur ezalaka, mais mabe ezali nalakisi kaka modèle comportement ya bainvité toyambaka, parce que déjà nzoka bato ebele babangaka ye mpo basala émission, bato ebele babangaka ye. Nasi bato kaka comportement ya bainvité toyambaka, batala, batala bainvité toyambaka ndenge bao se comporter, parce que oyebi ke presse omonaka oyo eza quatrième pouvoir na monde. mm likolo ya musique. Nde monaka presse oyo. Mais pourquoi na Congo ezala na valeur te? Parce que biso moko tominimisaka, et puis bato toyambaka barespectaka biso te. Eza de part et d'autre, mais ensemble Nzora aoza kotomela loboko, betanga mbata. En plus mwana mwasi, po aza na sexe ya bana basi. Vie Nzora. Oh, awa mwana mwasi te, Nzora mwana mwasi. Ese bino bomituna te pourquoi bosuba ya kofukama? Wana se ya mobali. Nzoka akenda kosuba, suba ya kotelema, asuba ya nini, ya kofukama. Boyeba te pourquoi bosuba ya kofukama? Botunaka te, eza message. Wana se ya basi, wana se na bino mibali. Mwasi asuba ya kofukama, mobali asuba ya kotelema, eza na message. Ça dit beaucoup et ça dit beaucoup. Nzoka aza mwa mbala, mwa mwa mwasi ya mwa mbali te, ana sexe ya basi. Nalingaki kolakisa kaka manière ya comportement ya Soki obenga ye aa na sexe ya basi, aza mwasi, efo obenge ye Christine. Okomoni, komoni ya scène Nzora ti. Vie Nzora. Komoni ya scène Nzora, komoni ya scène eza Nzora, kisi Nzora. Ndenge nalakisa bato ke comportement ya bainvité toyamba na baémission, natikaki yango bongo na volonté na nga te, na consentement na nga te. Moko bokoyamba monteur na ngai Elvis Posho, po ye mpe naluki bandaki bandaki kaka, atikaki image, nakangi tiombo. Oh, tile. Monteur akanga telefone. Ayebi ke ogangela ye. Merci beaucoup. Moi mpe tokomi parce que bato basujet nga ok, nga naza kaka journaliste. Mutu mutu aréalisaka baémission yanga ezali Yaniki Yoka, po ye nde aza réalisateur ya baémission na nga. Mutu amotaka baémission yanga eza Elvis. Sikoyo mutu bokoya kobenga, Eza nde. Mutu bokoya kochiffre, motu na nde monteur Elvis akangi tiombo. Akanga. Eleka te, eleka te. Ye nde bango nde batikaki, babike te, totika yango, tolakisaka bato modèle ya comportement ya bainvité toya toyambaka. En plus bato batali kaka partie négativité ya Kisi Nzoka, bo partie positive ya kosenga pardon, bomoni yango te. Asengi yango te, bakateli biso awa. Te, mais asengi pardon, asengi pardon, as'excuse. Ngai naturaki na question na nga, ye baki nazalaki moment te, natuni question na ye soki alingai momani moment oyo osa bibisa frère moment. Nga mpe natunika question, yo finga frère, soki afali nga natuna momani. Bainvité basupportaka mpe baquestion na biso, tosala yango te po totumbola bango, ezalaka mpona koluka, mpona kobimisa oyo eza kati na bato, bacomprendre ke vrai sens ya likambo yango. Moni atombolaki loboko, abetinga bato, bato baje beaucoup plus attention. Koporter plainte, c'est pas ya Nzoka, nakoki kosala yango parce que eza image na nga. Bato balobi trop, mais toza bato. Après émission, mama alobi yango, nayebi so okamu. Mama alobi yango après émission, so okamu po avocat na nga azalaki après, monsieur José Bolembe, napesi mbote, ye asalaka bachete r moninga video, bato babenga. Mais mama alobi nanga après émission, so nayebi si yo ondema te. Elembisi yo, elongoli mama makanisi. Non, au-delà ya tout, aza ndeko. Bien que nga mpe ngai, ngai namonaki question, ngai namonaki mpo na ngai, namonaki moment esengaki na pose question, esengaki kaka wanga momango yango wana. Ye mpo na ye amonaki atukaki. Je pense que tozalaki ya vie moko te, place na place amonaki mabe, mais nasengi pardon au gars ya bato tu bamonaki video, bazalaki choqué na video wana. Kolobaki Mago asali buzz, ngai nakosala buzz te, mpo nga soki nasala buzz, c'est que nasala mpena buzz oyo koleka, mpo babuzz oyo bato basalaka pampa, nga kosala yango te. Mais bato bazalaki choqué, toki na short, esengaki ekende bon, bato bacomprendre modèle ya vite toyambaka. Mais après ça, asipi, asengaki pardon, s'excuse après l'émission, asengi pardon na après émission mpe as'excusaki, asengaki pardon. Soyaki mwa mingi, namonaki kokende na baparquet, bambongo, tout consort, ça nous va, eza nango importance te. Nzambe nde champion, oyo eza important. Mago atikali Mago, aza kaka kombo. Donc voilà quoi. Voilà, merci beaucoup Margot. Et message na oyo toko retenir lelo eza nini na bandeko bakozwa occasion kotala biso, baretenir nini émission na biso? Baretenir Mago azala vrai, atikala communicateur ya solo, akoya akobanda kopesa bino kaka bainformation na temps réel, parce que eza devoir na biso ya kopesa bino bainformation. Vous êtes là mpona koaider biso na baconseil, na baremarque, non ya kofinga. Kofinga eza arme ya bafaible. Boyedaka biso nde na batoli ke Mago tala place oyo tutu nde sema Ndongala na Suède, na mboka ya Barigo Mambasa, le responsable ya gérard bango nyonso tu na kati ya Suède. Rigo Mambasa, mboka ya basema Ndongala, mais moto agérard bino nyonso to Rigo Mambasa, le responsable, monsieur Sema Ndongala, abenganga, apesi nga toli, alinganga fo osalaka boye, tolingako mingi, fo osalaka boye bien. Wana nazwi ya malamu. Mais ntango boya ofinga, moi je suis pas dedans. Ngai soki bozali na ya kosepelisa bino, naza moto aja lelo na ya kokumisaka bino, pas moi ma pas, pas midi chez vous. Mago afandaka awa, ayaka kopesa bato bainformation ya bien. Makambo mabe toyaka kodéplorer, ya malamu toyaka koloba. Bato nde basupportaka bavérité na biso ya bien, po bavérité mabe mpe ezali na biso, ezali ya bien. J'ai l'impression yo aujourd'hui, les gens qui sont polis baza bien accueillis te, mais bato bazalaka baza bayambaka bango facile, facilement. Donc nga Mago nalobaka vérité, rien que la vérité, parce que vérité ezali bokango mpe ezali bosikoli. Voilà. Merci beaucoup, merci beaucoup na temps opesi biso lelo. Vraiment merci beaucoup na baboni na biso nyonso ya chéri O News. Merci beaucoup na bandeko nyonso bolandi biso, bandeko bozokaza kolanda biso. Nde nayebisaka bino, otombe na video mbala liboso, osabonner, oappuyer na cloche de notification et chaque fois beleme bando kota, obando recevoir yango. Merci beaucoup na bandeko nyonso bozwaki occasion ya kotala biso. Vraiment eza Margot ye moko ye yo ndenge ayebisi bino, eza ye te moto asali yango epo ande koluka mpe buzz te. Donc eza ande koluka mpe buzz te, équipe na ye nde bato bamontaka. Monteur akangi téléphone parce que Bon, omoni mpe tosala bato le moko na so na suka, nazwi mwa micro moke. Publicité na ndenge mabe, na ndenge malamu, nyonso eza kaka publicité. Mais c'est dommage, c'est dingue pas na nga, parce que nga nayebana na makambo babuzz te. Ozomona na ngai Elvis atiki akomeli nga jour wana, natikaki image wana mpona kolakisa bato ke modèle ya bainvité oyo biso bajournaliste, bachroniqueur, soit disant bachroniqueur, soit disant nde bachronifuati, soit disant, mais oyo bato bayebaka te. Mokoto otya débat mpenza mpenza, ah, tosola mpenza masolo ya déontologie na baéthique na ba oyo baetimbo, banorme ya TV. Bato ebele, je te jure, bato ebele bakokima, parce que bamago oyo bayebi makambo basala, toya baprofessionnel na média. Donc na profite napesa mbote epai ya Diebwanga, papa na Geneviève, le seul vieux qui me reste. Ya alalaka te tous les jours mpona kokanga bakoli ya Diebwanga. Merci mpona yo Serge Mompasse, Banque mondiale, monnaie internationale. Merci ya sponsor officiel na nga. Baémission na nga ya mois de ya fin ya mois de mai na début juin, bo banomona nga na bachemise ya bamaputa ya bamarque ebele, babubu, baveste, bamaputa ya bamarque ebele. Déjà Mago signé avec une maison Alpha Sonable, les grands couturiers, couturier ye aza likolo ya ba haute couture, likolo ya bacréation. Alpha Sonable aleki bacouturier presque ebele, parce que amoke na nzoto, matongaka bachemise ya bamaputa, baveste ya maputa. Donc otali mosala ntina baprésidence babengaka ye Alpha Sonable na commune ya Kitambo, aogéré bandeko ya Kitambo tout, c'est-à-dire tous les couturiers ya Kitambo bana problème, parce que Alpha Sonable aotika bino tante. Le grand couturier Alpha Sonable, napesi ye mbote. Merci na maître avocat nanga José Bolembe, autrement dit la légende. Merci aussi à vie nanga Pesho Ibala, le grand pétrolier, napesi ye mbote. Le grand pétrolier, napesi ye mbote. Pesho Ibala na libongo ya Dokolo, vie nanga Pesho Ibala, le grand pétrolier, napesi ye mbote. Marela Kwado Marie, ozokana te, je te salue, une femme très distinguée na kati ya société différent ya kosala makambo. Merci aussi à celui qu'on appelle Nikens Mananga, Sam Kuku, Sam Kunku ye mei na kati ya Londres, le nécessaire, Sam Kunku, le nécessaire. Merci à papa René Kimbatek, papa Lobe Zela, pardon, tondi na suka. Mais bato bango, bato oyo basalaka ke makozwa mwa code mwani mpo bango nde basalaka biso na ndenge ya kibomoto, mpo na ndenge ya likolo Nzambe ayaki bango tout. Napesi mpe mboto na ngai epai ya Joli Zola, et puis napesi mboto na ngai mingi na yo, my heart, my brother, la femme de quelqu'un, le cœur de quelqu'un, mama ya bana, le belle boutique depuis ba quelque part. Napesi ye mbote esika otala biso, mpe napesi mbote na yo na die. Merci na nsima ya caméra mpo ye aza hero dalombo, ye azwaka te, ye ozwa code, ye ozwaka te. Napesi ye nde mbote. Guys Kebe, merci na ngai ya ntongo ya pembe ya bio ya ndenge logique elala te. Merci aussi ya Shila Mvuluzi. Donc napesi mbote epai ya Kibala, Kibala Sholeki na ngai ya motema, moto moke nazogérer famille. Napesi ye mbote esika ye mpenza azali. Mpe napesi mbote epai ya Papa King, Papa King moto agéraka bandeko nyonso to États-Unis. Papa King, napesi ye mbote. Merci beaucoup, merci beaucoup Margot. E nde toyebisaka bino, botikaka kofingaka bato, parce que lelo tolobi ekorattrape. Nde tomonaki Kisi Njora e ndenge abandaki kodémarrer Ferre Gola, e lelo oyo komona Kisi Njora azongi lisu mpona kosala publicité ya Ferre Gola. Vraiment, ndenge ndeko na biso Margot apozaki ye question wana, epesaki ye kanda, ndenge abetaki ye mbata, bomonaki na bavideo ecirculaki, etambolaki. Vraiment merci beaucoup na bandeko nyonso bozwaka occasion ya kolanda biso. Merci beaucoup à mama Olga Moboko, mama sociale, mama oyebaka mposa bana saki ya bana basenga. Merci beaucoup à Trésor Kalombo, Trésor Lukusa, autrement dit TKL. Merci beaucoup à Christian, Christian, Christian Denga. Merci beaucoup à Bobette, Bobette Matondo. Merci beaucoup à Alekas Busakana. Merci beaucoup à DNDN na coin ya Bambili wana, komona salon de coiffure eza wana, salon de coiffure Mix DM, place basalaka barbine, suki ya kitoko. DN DN, salon de coiffure Mix, place basalaka barbine, salon ya oyo esalaka nga nazala vraiment elongo na coiffeuse na ngai Dorcas. Moto asalaka nga mpenza na bonga, bomona nga nde nabimi kitoko boye, c'est grâce à Dorcas. Merci beaucoup na babone na biso nyonso ya Chéri O News, bokontinue kosabonner. Merci à toi Masolo ya Agence, notre coach. On se retrouve au prochain numéro. Bye.